Mbote na ba fanatique oyo baza kulwanda ngai mbote na bino na monde entier bipai ozali oza kulwanda Kadiambuji TV na pesi yo mbote bonjour na isiko ozali bonsoir na bipai ozali par rapport ya air ya mboka na bino yango na pesi yo mbote benga ndako na yo benga bana benga bayaya nuvanda nulwanda Mateya oyo ya mwa muke naza nango soki umunyi na lwati drapeau bo isirejire naza kulinga nazo ngiso na kacha source na pesi mbote na mamu inspecteur Songa mwena manda Songa mamau mamu na ngai na pesi yo mbote siko ozali na pesi mbote na association mwasi telema ya mamu Jeze na Toronto na papa Feli mamuzeze mukazi mwenda lumu mukazi wa abaluba wambote na yo soki asekibo yo moni nzela mino sepeli okumisi nzambi tawanyi na lingina loba mwa muke na dikambo yo kuzongi sebiso nanu na source na yebi na tanwa akala tuzalaki omoni okuvanda boyo uvanji na koko na yo bi uvanji na paran na yo na mwa ba 17h 19h aza kubetele bino masolo ya village ya mboka na bino kasi lelo yo na yebite soki ba para na biso yo ba betaka lisusu masolo wana te po na nyini ezalaka po na nyini po ezalaka na ba école na tango akala tango zokende kokomisa mwana omoni baza kutuna mwana province na ye baza kutuna china village na ye kasi oya lelo na yebite biloko wana ebungi po na nyini c'est-à-dire zana ba parents muke de ba vandi tsakabana baza kubetela bango makambo wana makasi ebele bakoma na ndaku na bana nango na bana na bango bakomi lokola nyau na puku comportement wana ewuti wapi mwana za kubota akolo za kutuna ye province na ye ayebi province kasi tuna ye village na ye ayebi village te koko na ye kutu ayebi te izama be makasi yango naza kuyebisa yo vandaka solola kana bana yebisa bango province yebisa bango village betela bango masolo ya mboka na bango atando oza wana oza na poto ndengo oza wana jili wangaza mama social vandisaka bana na yo usolola kana bango uyebisa bango source ya province na yo na ya tata na yo na ya mobali na yo yebisaka bana bayeba ngwa ata uza na poto ndengo za wana eza bien makasi eza na ba convenient mususu oyo eza kuya biso tuza kuyeba ngo te okomona na tangwa lelo okukulinga mwasi na nzela ulingiye kaka uyebi kaka no aza mungala aza muluba aza mukongo kasi tuna ye village na ye aza mukongo ya wapi tuna ye village mona yebite oriko kuya kusalere mulingani ndengo wana chile komi na mama wo ya jibala ndenge koma kasikoyo ba para ba kutana ba vanta bomona boye uza muto a province ya Congo Central umoni wo uza muto peso kinganye ya village onganyo to kukulum nous sommes retrouvés nous abato a village moko pe koku na bino moko kaka monite nous a famille na yebite nukubala nyanyu be nukubala na te po eloko ande wana te nupekisi bango ke nubala na te basi ba saka ndenge ba saka na kaka tangu nyonso wana basi ba yebani lelo yo bana bakubi kutambula bipai na bipai mususu mwana kumise retrouver na Afrique du Sud mususu akeke kumise retrouver na Angola mususu wana bake kumise retrouver na poto bayebani te moni badingani babanji pe kubota bana tangu baza kubota bana encore mabale ya nani ya poto wana ya binu kuna nanu babala nite nulingani ale nubanji kubota bana après makambo famille yeko ya na sima siko nous yoko mi se retrouver nous a bana ya province moko monite ke izama be
na tangu akala umunyi oza kuyeba wana mwana noko wana mwana nganyi wana mwana boyi wana mwana nganyi nuza kukende kukutana na barenyo kasi oyo alelo biloko wana ezate c'est-à-dire motu na bana na ye na ndako mwana ozo kupesa yepe conseil bandeko na yo ezaka ka ba oyo oza kumona wana bandeko baza kuyeba na te chinsanso oyo tukumi kuyeba na kaka na ba matanga tukutani na ba matanga na ba fechi ba yego yeba o wana munyo wana ndeko na yo o ya solo wana o wana ndeko na yo bako ya kulingana na ba Facebook kulingana na ba Facebook ndenge balingana wana na ba photo bakumi kutindela na ba photo ya sexy sale savoir que wana za kutinda wana ndeko na ngai tatu na ngai vanda ka pesa ka bana conseil pesa ka bango source Fondation Chantal Mbulu wa Mao vanda ka pesa ka bana conseil Fondation Patrick Tshisekedi wa Mao na yebite soki na kukulu bandenge nyingi nuvanda ka kubochi bana pesa ka bango bayeba ke lugu wana mwana tango aza kukola aza kuyeba makambo aipana bango ya village na bango iza bien makasi iza mabite iza bien ikusunga ye lobi kuna yepe ikusunga ye na bana na ye na tango akala omonyi bana baza kuyeba munoko ya mboka na bango na kacha ndako na kasi lelo oyo ezate omonyi mwana yebi ata munoko ata mboto ya pamba ayebi yango te uza na poto naza kuyebisa yo mamujeze ndenge oza wana association mwasi telema na yebisi yo lakisaka bana ta mbote bayeba yango uza kuyoka iloko nalingaki nabetela seti yango wana tozongaka eza te kubondela c'est bon kasi makambo mpe ya mboka na biso lifo toyebaka dikaka mosusu na ye nalobela kaka makambo naza koloba nayeba te monde yango eza kokende na vitese yango bicingani mwasi adibala ndenge oza wana babali yo bakamarade na yo oyo nano babala te ekomaka mwa séparation ndambo mpo ndenge oza wana babali yo batio yo na kati ya ndako bakamarade na yo c'est bon kufrekantaka bango ndenge esengeli kufrekantaka ndenge nozalaka liboso ekuchange mpe mwasi oyo abali c'est-à-dire ezalaka bakamarade na ye ya bien eza kaka basi oyo babala mpo soki likambo ya ndako akikobetela ye ye mpe akokoyebisa ye conseil soki yo oza mwasi oyo obala bakamarade na yo eza baoyo babala te baoyo baboma mabala nde bakamarade na yo mokolo oyo likambo na ndako na yo ekokozala na mobali na yo okoki koyebisa bango conseil nini bakoteya yo baza na conseil moko bakoteya yo te bakoteya yo kaka non soki asakanye zwa décision makambo wana tuza koboya yango luka bakamarade na yo oyo babala vandaka na bango naza koloba mpe lisusu na badoktere oyo ya biso ya chinsanso ya bajeune garso oyo baye badoktere wani oyo baza kolwata manete nayebi te soki ekomi nini badoktere wana nayebi te na bahopitalo ya mikolo oyo bahopitalo ya mikolo oyo soki mwasi azwi zeme akende akobotaka kaka na césarien naza koyeba te méthode nini oyo ekoya kaka césarien c'est-à-dire césarien wana naza koyeba te na ntango akala biso mpo omona moto aza kokende kobota na césarien ezalaka mpasi omoni badoktere baza kobotisa mwasi ndenge esengeli kasi oyo bakomi kosala nko mpe baza badoktere moko soki mwasi aza kobela ake kaka rendez-vous na ye mpo akende kosololana na ye ekosuka na monoko boye te o no tala naza koyoka jibumu boye naza koyoka mokongo boye ekosuka na monoko te mpo apesa ye conseil ubi akende kotalisa ekisi non ya kozwa kaka baga akobandi kolongolisa mwana ya bato bilamba mwasi ya bato obandi kolongolisa ye bilamba obandi kaka batushe nayebi te nokoma baspécialiste atushe anyo betingani di maboko na bino wana ekokuvanda esika moko te kaka tushe soki mwasi aye koyebisa yo kaka makambo abavanda aza koyebisa yo na se boye na boye yo eloko ya liboso obandaka kaka tushe bino bagene oyo ya mikolo oyo nayebi te eza mpona nini
makambo yango eza kuchange na mokili oyo ti na basi pe ya mikolo oyo basi oyo ya kala po alongola nanu bilamba ipata ye ya docteur omoni aza kuyoka soni docteur pe po asimba ye aza kusimba ye na ba reserve akukulu ata sengle sebe aza kusimba na sengle oyo ya biso oyo moni tombola na sengle c'est-à-dire amona kaka jibumu na ye amona nzutu ya mwana bato ya muka ja bato bochika ba comportement wa nous changer mentalité c'est-à-dire il faut tout changer mentalité da koignon surtout toi c'est que na oyo nyon surtout na uchi koloba wa mwandambo wana lengi na sulu na bino ba mamo ya libanda na za kubenda ndibino nde matoi nuvandisa bana bayeba ka source na bango ataza kuyeba France uza kuyebisa ye bakoko na yo baninyi boyi ekuzala bien makasi nuvanda ka dialogue na bana ekuzala bien makasi en tout cas ndengo za kulwanda ngai usabone nano s'abonner te okuteni na ngai kende kuna uklike wana s'abonner aussi pour commenter ekusala bien makasi na pesi mbote na baoyo ya ngai baza kusoutenir Bruno Lubika mbongo a propre bambote na yo esiko zali mamu GG association ya mwasi telema mamu na ngai basi batelema kaka ndenge yo telemi wana bambote na yo esiko zali yango wana na pesi mbote lisusu na Jilu Wangaza mama social bambote na yo mama social na ngai bambote na yo yango wana Fondation Chantal Mbulu mama oyo aza kusalisa bana oyo bazanga makasi ba famille oyo bazanga makasi Chantal Mbulu aza na bango bambote na yo courage nzamba batele yo Fondation Patrick Tshisekedi wa Mao bambote na yo ndengo zali Dede Munyato Majunda pembeni ya Patrick Tshisekedi mwa conseil boumela cordon na pesi cordon bambote na yo Clément bambote na yo pe yango wana na Fondation Patrick Tshisekedi en tout cas na chikibino tukutana na numéro mususu mikolo yo tuzaka na système aboye tukutana na numéro mususu numéro na ngai yango wana ya WhatsApp komela ngai benga ngai tusolola ekusala bien Bruno Lubika mbongo a propre bambote na yo lisusu esiko zali to umela bambote lisusu epai ya oyo aza na sima cameraman Redi Mabiala bambote na yo esiko zali umeleji mai bana kin bana poto bana monde entier je n'ai qu'à moko babi s'abonner sur Kadiambuji TV. Vraiment tous s'abonner massivement sur Kadiambuji TV. On est là, bana poto, bana Kinshasa, bana RDC Congo. Donc biso tous s'abonner massivement na Kadiambuji TV. O lukanga wapi? Wa vena wa koto. Ba koto dans les deux à koto ba gaga bien, bémission, tout le tout sauf rien.